Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, oh Sabaoth, Jehovah, Jehovah, Papa Nagai, mapendo yangu, oh rafiki yangu, mapendo yangu. Shalom peuple de Dieu, Ngai Nazali, servant de Dieu, Maman Noëlla Munyenga Chimanga, Naïe Bousso Nabino, pour annoncer bino émission Télé Femmes, où il faut chaque dimanche à partir de 19h. Maman osa invité na émission na biso, toko sepela oya elongo na biso pour partager l'expérience na yo, pour partager témoignage na yo, pour partager vocation oyo zanango, on a kosunga basi mususu baye ba valeur na bango. Sur votre chaîne CSTV Congo Star Télévision, ou ils ont mis la TNT, la Blue Sat. Suivez votre émission avec la servante de Dieu, Maman Noëlla Munyenga Chimanga. Que mon Dieu vous bénisse. Bonsoir fidèles téléspectateurs. Bino sobozo landa biso na pokwa na lelo. Tika nzambalola apambola bino. C'est bel et bien votre émission que vous aimez tant, l'émission Téléfemme. L'émission Téléfemme qui est présentée par votre humble servant de Dieu, Pasteur Noëlla Munyenga Chimanga. Je vous aime beaucoup. Que mon Dieu vous bénisse. Nzambalola apesa mitema na bino kimia esika onyoso bozolanda biso tika nzambe abatela bino lisusu pe kimia ezala omabuta wa bino. Topesi bino merci parce que bobengaki biso pe mingi to pamboli nzambe vraiment na grâce oyo bo bénéficiaki na nzela na biso na émission oyo to uti kolekisa ute bandeli ya Téléfemme, vraiment, tout ça pour voir ba remarque, ba appréciation na bino, vraiment ba bénédiction na bino, biso pe tozo pambola bino, tika nzambe na biso a pambola bino. Comme d'habitude, l'émission na biso toza na momisano ya koyamba basali na nzambe, o wapi na nzela na bango, tozo bénéficier na ba grâce, o nzamba te kati na bango, pe na ba expérience. O nzambe ate kat na bango. Na pokwa na lelo toza le sengo ya koyamba moko ya basali na nzambe oyo pe awumeli mingi kati na mosala na nzambe ba mingi bayebi ye yo pe oyebi te oko découvrir ye na pokwa na lelo. Bonsoir Maman Marie. Bonsoir Pasteur Noëlla. Vous allez bien? Oui, je te dis merci. Que Dieu soit béni. Maman Marie, Toyambio, c'est la première fois la émission Nabiso Téléfemme. Boye Mala. Merci. Maman Marie, il y a eu Mala. Mais parmi les téléspectateurs Nabiso, ils ont abayé que Balingi Baye, Maman Marie, Azali Nani, on peut se présenter na baronne sur Bazola Nabiso. Merci Pasteur Noëlla. Babenginga na kombo ya Marie Magloire Chela. Nazali molongani ya Pasteur Mutamba Magloire. Nazali servante de Dieu na kati na bonne parole, précisément na assemblée Oyangiringiri. Nazali maman ya Bane Belé et voilà c'est maman Marie Magloire. C'est Maman Marie Magloire, que Dieu soit loué. Maman Marie, vraiment, c'est peli marqué na présence na yo. Merci. Parce que émission na biso toza vraiment na bosenga na bino. Maman oyo boyi kimpi ko boza na expérience ebele pour na nzela na biso pe to sunga bandeko nyonso baza kolanda biso. Émission na biso ezali Téléfemme to biangami ya kolobela na tina na mwasi. Maman Marie, la fois passée, wana to bandaki émission na biso ezaki na thème moko to bandaki nango na ngolu ya Nzambe ezalaki femme aide semblable. Maman Marie, tu as la thème où tu as sans pourtant te passer na aide semblable. Maman Marie,
lolenge nini yo ozali ko maniola biso donc comment on peut expliquer peuple de Dieu bazota la biso femme oyo aza être semblable azali lolenge nini pe lolenge na ezali ndenge nini pour imitalisa na mobali na ye to na kati ya foyer na ye que vraiment elle est une aide semblable. Merci pasteur Noëlla. Femme aide semblable. Nzambe ayebaki pona nini alobaki te akosalela mobali mosungi. Mosungi ya pamba te. Mais mosungi ya kokani na ye. Une aide semblable. C'est-à-dire c'est une autre lui-même. Mobali wana mosusu na ye de ye wana. Comme aide bakoya ko jouir na relation moko kati na bango baza na relation moko ya complémentarité parce que c'est une aide musala na il faut compléter ka mobali il faut baza na complicité wana bipai wapi mobali a monite asukeli awa ya ye pona ko relever ko compléter voilà relation nini yoko kozala kati na bango soki penza mwasi akoki kosola sokosola ete azali aide semblable. Il faut aller dans la base naïe, elle complète son mari. Ah, il faut aller dans la base naïe, elle complète son mari. Mais maman Marie, les gens n'ont pas belé, yebi angote qui est basali ba être semblable. Ni le kokolo bana bango parce que la fois passée là ba maman baleka qui tolobela qui moi si oyo nyonso il faut itakai pa mobali. Le kola yimtaki ko zonge pa na biso nyonso na ngai, nyonso ya famille na ngai. Et où t'as qu'à pas mobile, basi à l'olenge wana bazota la pebiso, ni nyogo kolendisa bango. Nazali ko ebisa moi si wana été eloko wana il faut elongwa na mutu na ye parce que ce que otali malamu c'est une malédiction. Tant Nzambe a prononcé ki yango, c'était une malédiction Nzambe azali ko prononcer sur la femme. Na sima ya bango ko sumuka na ndenge nyoka kosaki bango. Alors Nzambe ayebaki na kopamela nyoka kolakela ye pa yebaki pe na kolakela mwasi. Habitude doit dépendre de ton mari. Ayebaki na koyebisa mwasi ete akozala na ba souffrance na kobota na ye. Mais kozala dépendance wana otikali nango obiete nyonso na ngai ifo utakaka kuna ya famille na ngai ifo nazwela kango kaka kuna non. Il faut maman sosola abimana kati ya malédiction wana. Ah bon? Oui. Maman Marie, au révélé que le komo que bangi singa kada lobi oh nzamba pamboli mwasi alobi ete moi ça va être semblable parce que à mon avis na kati ya mwasi ba potentialité wana. Mais oui que tango lobi kama malédiction na lengie na lobi oh nzamba modisa ki ah bon donc tango mwasi asumuki tango lisumu ekoti nde mwasi azoki malédiction par rapport ya lisumu. Mais malédiction wana ezalaki de dépendance na ye totalement et pas mobile. Donc moi si azolanda biso ayeba ete soki ye a dépendaka totalement et pas mobile donc elle vit dans la malédiction. En quelque sorte parce que Nzambe apesa ki ye maboko. Apesi intelligence na sagesse. Après ko sali lango pe parce que tant que c'est comme être semblable na ndenge na otako ba ete c'est une relation de complémentarité. Il faut se compléter. Tant il est épuisé, heureusement qu'il y a quelqu'un à mes côtés. Il faut c'est une aide semblable. Maman, lelo yo mestana kolanda biso na aide semblable. Aujourd'hui, révélation mon côté pas maman Marie, vraiment la femme qui dépend totalement à son mari. Oh, elle dit kaka makambo nyonso te pa mobali na ye ayeba ete ezalaki elakeli mabe onzamba apesaki ntango mwasi mpe mobali bayebaki na kosumuka na jardin d'Eden. Mais esengeli na mwasi koyeba ete na ebandeli ezalaki bongo te nzambe azozela yo ozala mwasi oyo ya ebandeli. Mwasi oyo ya ebandeli cela veut dire femme oyo azali être semblable mwasi oyo ayebi ke na ye pembeni ya mobali oyo mpona kosunga ye mpona kozala mosungi na ye mais plutôt ke yende abanda kosala nyonso mpona nga. Maman Marie en passant tolingaki tozolikanisi na yo pour na thème ototeki kolekisa mais pour aujourd'hui il y a un autre thème oyo déjà eza en cours oyo tozolobela déjà la femme et la soumission. Na intro na biso tolobaki ke
moi si oyo azali être semblable, moi si oyo ami yebi que aye komema un plus et pas ya mobali na ye esengeli azala moi si oyo azali na soumission. Maman Marie, soumission okoki kolimbolela biso yango lolengini. Oui. Ou bien en français on peut dire la signification y a mon soumission. Ezali nini tokokoyeba. Merci pasteur. Soumission ezali non ezali kouta na un verbe. Soumettre. Soumettre ezali un verbe pronominal. C'est-à-dire ça se conjugue avec les pronoms personnels. Il faut le bail que je me soumets. Mais tant besoin de la soumission. La soumission, tant on a la tangi dictionnaire, soumission ezali ko la biso était c'est l'action de se soumettre. L'action de se soumettre ou bien se ranger sous l'autorité d'eux. C'est-à-dire que nous avons commis na bokonzia. Azali kondima akambama epaina. Soumission aussi, c'est une disposition à obéir. Et la soumission aussi, ezali le lenge mutu azali ko témoigner respect naie et pas ya supérieur naie. Merci beaucoup maman Marie Toyo qui vraiment ba signification na yo nzambe apambola yo mais tout le monde qui quelque part peut balober biso soumission ezali démonstration respectueuse dont un inférieur isé à l'égard d'un supérieur pour lui faire satisfaction. Ni ne peut expliquer biso par rapport à ça. Ah oui. Tant au bazali koloba awa, je crois que tout ça dans le cadre moko il y a femme et la soumission. La femme et la soumission, ça se vit dans un cadre. Ouais. Et c'est une cadre de mariage. Voilà. Et ça la cadre na libota. Ceux qui ont tali malamu na ebandeli tant on zamba azali kosala mwasi aye na yeba ya mobile. Mobile a sepeli na mwasi, mobile a lobiete mwasi o bakobeni yende mutu apesa ke kombo ya mwasi. Et Bible ezali ko continuer ko c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. C'est-à-dire qu'ils ont un soubassement moko, c'est l'amour. Mutu akoyi kolongwa te kaka pona kolongwa pamba, c'est sous l'amour que mutu wana akoyi kolongwa. Bolingo nde tindiki ye mobali azana baboti na ye babota ye akoli na bango et un jour akutani na elenge mwasi moko apasole motema abi en tout cas pour toi nakotika parent na ngai nakotika mama biso na lingaka mingi wana nakotika papa na biso na lingaka mingi wana mais na vivre kaka na yo mwasi pa atali boya binono loko mbali wa témoigner nga bolingo ngape na sotika bawo ya ngai po ete tosangana tokoma mutu moko. Alors na kati na batu mibale wana nde bipai wapi tokoyeba na kolobela pona tina na soumission. Tango tangi Biblia bien na kati ya mokanda Ephésiens 5 soko bandi na verset 21 ozali kokita Biblia ezali koloba ete mwasi il faut atosa mobali na ye. Maintenant, les femmes, soyez soumises à vos maris. C'est-à-dire que chaque femme a son mari. Le but est que moi, si tout ça me bat, mon bal n'y a pas de non, il faut tout ça. Non, ça s'évite dans le mariage. Parce que mon bal est oyo. Na se a bolingo asaki na mokona mwasi azuye bavandi place wana nde bakotalisa sikoyo soumission. Ce qui, selon définition ya otai ko pesa ngai awa, témoigner le respect à un supérieur. Moi je parlerai plus de la subordination. Parce que tozali komona mwasi pe asalaka. Azana supérieur na ye na service wa pe azali kosala. Là il y a une relation de subordination.
c'est-à-dire il faut ayebana kotosa bakonzi na ye ya une hiérarchie wapi il faut atosa ayebana voilà zali mokonzi na ngai oyo pa zali kolanda ngai voilà zali boye. Là on parle de la subordination et non pas de la soumission. Soumission il faut évidemment na yango na kati na foyer na kati ya mariage. Merci maman Marie. Soumission esengeli ba mona yango na kati ya foyer pe na kati ya mariage. La fois passée tolobela ki pe likolo ya bolingo yango na komisi nzambe parce que opamboli biso lisusu. Maman Marie alobi ete kaka na mokande ya Genèse Bible alobi ete l'homme quittera sa famille, oui, et s'attachera à sa femme. Donc l'homme doit quitter et akende ko s'attacher. Cela veut dire que l'homme wana kitaki azalaki déjà na bolingo, oui, et pas il y a moi si wana. Mais tant que s'attacher na ye eza déjà bolingo. Moto atiki baboti na ye ndenge maman Maria lobi na biso. Aye ko s'attacher na yo alakisi yo bolingo, aye atio na ndako. Donc wana automatiquement maman ozolanda biso o sengeli nako zala soumise parce que bolingo esi etali sami. Moto atiki baboti azuyo atio na ndako. Mais maman Marie, eza pe na batu pe bazui batie na ndako olingo ezali mais basi pe bazui batie na ndako bongo mobalanga na tiki baboti na ye mais moi si wana pe na kati ne soumission ezozala te ezala kaka eyinda toki mobala lobi ah ya lobi be malgré amour oyo mobali atalisaki nini kato kokoloba na basi. Ok, na kati ya Biblia mingi nazali komona bazali kozenga kaka ete mwasi azala soumise. Or soumission ce qui te définit rango lokola une domination, lokola esclavage, lokola assujettissement tokoyeba na kobika soumission na kati na mabota te. Na mokanda ya Biblia on a uta kopesa na kati na Ephésiens 5:21 ezali koloba ete soumettez-vous les uns aux autres. C'est-à-dire la soumission est mutuelle. Ce qui te vient au sens d'une relation. On doit se mettre dans une relation harmonieuse. Tu vois? Ceux qui ont le but non, moi si on le croit dans la balaye, il y a des fois se soumettre. C'est-à-dire l'homme n'a pas à se soumettre. C'est mutuel. Yo on se soumettre. Na zali koloba pe ko se soumettre na zali koloba. Ce n'est pas été une domination, c'est une relation pour harmoniser dans le couple. Ce que vous avez na bisika oyo, debi pa wapi ngana koki kosukela, mutu mususu pe akoki koloba. Oui, il y a l'amour, c'est bien, mais un amour vrai, c'est un amour qui donne la possibilité à l'autre, même la possibilité de dire non. Oui. Tu lui donnes même la possibilité de dire non. Oui. C'est par amour. Chérie, est-ce qu'on peut faire ça? En tout cas, je vois que ça ne va pas tenir. C'est vrai, on peut laisser tomber, oui. Mais tu n'imposes pas. Lokola, c'est moi l'homme. Lokola, ngaïnde, il faut que mon conseil famille. Ce qui est dans lobby, il faut exécuter. Non. Mais maman Marie na botolio maloba nesika wana oyo lobi donner à l'autre la possibilité de dire aussi non. Mais ezali kamoko ezamo matata na kati ba foyer parce que mobali a concevoir ka ba projet yemoko asala makambo yemoko akoya kotuna moi si betango ye ko présenter alobi na voilà ce que moi j'ai prévu, voilà ce qu'on va faire. Donc moi si faut ndi makaka oui. Sauf que moi ça lobi ate boyete pona nini allez et ben du problème. Oza insoumise pour kokoloba boye pona nini boye. Donc na kamwe koyeba ke soumission esengeli pe ezala réciproque pe moko aiba na kopesa moninga possibilité ya koboya pe likambo. Mais ça na rappelle likambo na kati ya foyer et que mobile a imposé likambo moi ça lobi non. Est-ce que ça la makavama ya solo mobile a zoka en considération non ya moi si il faut avoir en considération. Ce qui habite ya solo moi si on a zali être semblable pour naie. Projet ya kokozala na ngo likambo ko kolinga kosala na kati na ndako na kati na libala na bango ako ko se mettre en pepa ya mama ngana zaki na likanisi ya ko sala ko alors pour na omoni ya mondengeni bon ngana moyi to ko kendeli boy
nga na moi tokoki kozela tolekisa nanu mwa ntango oyo apres tobandela yango na ntango boye. Mais soki yo ozali kozwa badécision na yo moko obongisi nyonso yo moko après ozoyoka koyebisa moninga te non tu vois j'avais prévu ça après toi il faut tokende boye tosala boye mais oyebi programme mpe ye mpe azalaki nango te oyebi likambo nini mpe azalaki nango te non peu importe wana ezali domination. Nzambe na bolingo na ye ayebaki takokaki kozwa mokuwa ya lokolo te, ayebaki takokaki kozwa mokuwa ya moto te, yango akendaki kozwa mokuwa ya mopanzi. C'est-à-dire mokuwa ya mopanzi elakisini. C'est-à-dire que mama moko azotala biso azoyeba te mokuwa ya mopanzi eza nini na mokuwa ya motu na mokuwa ya lokolo. Voilà. Nzambe aboyaki te mwasi akoki kodomine likolo ya mobali te, aboyaki mpe te mobali akoki konyata mwasi te. Alors il faut baïba se compléter. Yango akendaki kozwa na katikati. Tango yo zali ko tambola et surtout ceux qui ont été déjà na kati ya lien moko ya mariage. Yeba ete il y a l'autre à tes côtés. Yango tozwa ngolu ya kotanga na kati ya malakisi ya ba conseil conjugaux bayebisaka biso balobi ete moi o mutu oyo asi abali il faut ayeba kobokola malamu kobongisa malamu la présence de l'autre dans son absence. Bipa nyonso ozali kokende, bipa nyonso ozali kotambola, ozali yo moko mais tu sens que tu es double. Eza na mususu kati na yo. Na yango nga na bengaka mingi oyo ngai un autre moi-même. Parce que na yebi je suis en lui et lui en moi. Nazala te quand tu prends cette décision, il pense à moi. Abiti tant on a koyebise makanisi ne kozala ndenge ni. Nazela ina koyeba na kosala ndenge. Il faut na partager pe na naye, na zwa likanisi naye. Et voilà, voilà ndi bakoyeba na kobika vraiment une vraie soumission. Maman Marie, ezape na ba maman mosusu ba confondaka soumission na peur. Donc azana kati ya ndako azata na likanisi ya koloba eloko pe ekoko sunga na kati ya foyer na ye, mais elle a perdu ngai na coutume na nga balobi ke na ko koloba te. Il faut nazala kaka soumise na ko koloba te ko banga koloba wana pe ya kokanisa yeke azali soumise likambo pe ya mabe ko koma pe na kati ya foyer ou pe mabe pe ko komela papa, mais ye akoka kozala pe na makoki ya koloba, mais lokola ayebi ke coutume elobi ete aloba te atika la soumise. Ba maman bongo bazali lo ba victime makambo ebele. Est-ce que baza vraiment ba maman bazobika le sembo, baza vraiment soumise ya solo bien baza ba maman baza na peur parce qu'elle dit que soka lobika kaboy papa ko tombola loboko sur ye ni no kokolo ba pona ba maman bazo confondre soumission na peur. Pona bande ko na biso oyo na koyebisa bango ete Bible lobi na biso l'amour bani la crainte. Na kati na bolingo ko bange ezalaka te. Yango na lobaki ete le vrai amour laisse la liberté à l'autre même de dire non. Ceux qui kobanga eza na kati na boya libala, ceux qui kobanga eza na kati na bosanga ya batu mwasi na mobali, c'est que soubassement wana eza te ya bolingo. Parce que c'est pas amour. Mais soubassement ni maman Marie mobali atiki baboti na ye azu mwasi atina ndako abali ya honoré comme la Bible nous dit, il faut que le mariage soit honoré de tous. Mobali asali yango azu atina ndako mais naka se soumettre na ba makambo nyonso mobali akoloba. Ce n'est pas que naka se soumettre à makambo nyonso mobali akoloba. Yango na lobi ete mobali oyo akoki kobala mwasi parce que na musala basengi ete eza na promotion moko boye pozo yango il faut la responsable akena lombangu mbangu alokoti kaka jeune fille moko ayati na ndako mais bolingo na mwana mwasi wana eza na ngote. Est-ce que comme la pe muto abali muto atie na ndako eza na bolingo te? Oui. A débourser pe mbongo na ye ba dépense nyonso. Oui. Pour quel intérêt? Ye moko muto ayebi ba intérêt ni nyazali na yango. Mais tout le monde a capé belé. Mususu pa landa jeune fille moko asalela minene abiye pona kosukisa ye na kobala eka na chewa na tikali rido andao. Tikala ebisa une fois. Oui, une fois na mona nga na vandi na moni batumi bale mi bali baye bateli.
baye kolanda mwana mwasi moko c'est-à-dire moko aza mobali mususu muninga na ye aye kolanda mwana mwasi moko tango aye mwana mwasi pa na bango leta bima zosala ba manœuvre yoka muninga azoyebisa papa ya bi antuko moni basi aboyi soki kaka ozwi ye pembeni obotisi ata bana 5 olandisi apres osondoli bon esalaki nga pasi nayebi mpona ye oza mayele mabe boye soki alingi mwasi nyonso asalelaka mobali na ye mpe lolendo amona soki alingi nga to alingi ngai te koma yo kopesa moninga mayele mabe otema wana azolobaka bino soki mobali wana aza faible akomitika akoti na ede bakotisi ye mwa mwasi lokola tambusa ngai mwa mwasi lokola asalelanga lolendo ye nakolakisa ye mais soki bolingo ya solo ezali okoyebana komaltraite mwasi na yo te e mwasi mpe akobanga te koyebisa mobali na ye te sheri awa eza mabe awa eza malamu te soki akomi na kobanga seke bolingo eza te kasi mobali azongisi ye na Ephésien Bible elobi femme soyez soumise oui yo kolakisa ngai okoreproche nga na nini yo oyebi nini vandaki miazaka soumise salaka konga voilà kaka na Ephésien depuis peu wa bayebisaki biso ete soumettez-vous les uns aux autres kaka na Ephésien c'est-à-dire qu'on doit se soumettre mutuellement yo yebi te liberté na ngai bandi awa esuki awa bipa ya moninga pe bandi pe esuki kuna soki penza bazali kobika bongo soki otali boye bien couple faut ezala bana na nzambe bayebi Biblia bazali kotanga mobali atangi te ekomi boye mwasi mpe atangi te ekomi boye bakoyeba na komisomisa na kati na makonzi maman Marie ebongo ba oyo bayebi nzambe te mais il y a aussi d'autres couples bato bayebi nzambe te bazotambola na bolingo mpe soumission koleka même bao bayebi nzambe ya mama ah oui bazali bazali soki olandisi otali bato mosusu bacouple mosusu c'est-à-dire basi base mettre en harmonie bayebi ete relation na biso ezali malamu nayebi te papa soki amati boye ngai ifo nakita papa soki abandi boye soki ngai na coince toya kosuka mabe alors il faut amikitisa na esika wana ayebi ntango nini akokoloba na papa ayebi ntango nini akoki koaborde lisusu sujet wana e papa mpe soki amoni ete bipai oyo nga mpe abimaki mopanzi il faut amizongisa ezali tokoloba teke mpona bato bavivre en harmonie bavivre soumission il faut bazala kaka bana na nzambe non même bao bazali banda bayebi te na libala il faut kobika boye mais ekozala malamu mingi bayeba mpe na kokotisa Yesu na kati na libala na bango bakoya kodécouvrir lisusu makambo ya kitoko mpe ya malamu mingi oyo kosala ete bayeba lisusu na ekozala malamu mingi bakotisa Yesu kati na libala na bango parce que 1 Pierre 3 ezoloba na biso na 1:6 elobi ke soki moko ya conjoint mpe mobali aza mopagano mobali akoki kobongwana mpe au travers ya soumission ya comportement ya mwasi na ye lolenge mwasi aza komitalisa epai ya mobali ememi mpe mobali na kobongola motema mpo eza na basi ebele bazolela malgré nazosala bome mobali na nga mpe azochange te nazose soumettre mobali na nga azochange te mais mama Marie na ngai nayeba mpe bandeko bazotala biso balingaki bayeba est-ce que ntango mwasi azopratiquer soumission ezali mpona koplaire na mobali ou bien ezali mpona koplaire nzambe plaire na nzambe plutôt oui merci ezali mpona koplaire na nzambe parce que ezali liloba na nzambe azali kosalela nde liloba na nzambe yango nde lobi na ete femme soit soumise à ton mari azali kotosa liloba na nzambe ntango yo ozali kotosa liloba na nzambe yeba ete mbano mpe ezalaka parce que nzambe alobi ete soki maloba na ngai ezali kati na bino boyeba ete nyonso bokosenga na kopesa bino soki mobali ya mwasi wana azali mopagano ayebi kotosa nzambe te amoni mwasi atosa mais à chaque fois que mwasi azali kobelela nzambe mpona ntina na libala na ye nzambe azali kotabi non maloko ezali kati na ye mpe atiaka yango na misala seke fo nasalela ye oyo azali kosenga nzambe nde aza na makoki ya koyeba na kosimba motema ya mobali wana mpe kobongola yango nzambe nde aza na makoki ya kosimba motema ya mobali wana mpe kobongola yango nzambe azwa lokumu mama Marie bamama mosusu babengaki biso balobi soumission yango bozoloba to se soumettre omoni te ke biso oyo ngai babala na bango ngai te bahonora ngai te azongisi biso kaka na makomi tozoloba Bible elobi ke le mariage soit honoré de tous
l'homme quittera et s'attachera. Et ça déjà, on quitte Katoki aux humains la battu na makasoye. Abi biso ba oyo toza ya bayaka to fanda. Er moko to beba na kana biso beba e beba. To beba ni après ya lobi moi pe na honorer aux athées, aux insoumises. Siko ba maman lolenge wana batuni. Et c'est que nous va demeurer toujours soumise, ça toutefois être honoré. Maman, ceux qui azali kosaila liloba na Nzambe, balobi te que il faut ceux qui mobile à honorer ndoyi bana ko se soumettre na ye. Tozali pe komona ba ebele pe ba honora bango. Mabala pe kufi. Tozali pe komona ebele pe ba honora bango, mais azala komi impoli na kati na libala wana. Et c'est ma cambouille, maman Noëlla, et ceux de Kanakati à Bakouple. Namona, moi, ça, c'est pour finir mon bail. Le coup de Bazala qui n'a pas somoko bazoma na belle famille, il y a moi, et pas il y a moi, si. Moi, c'est pour ça la minene. Mais Bazaki n'a pas la carrière, il y a pas de vendre. Azaki, pour ça la minene. A finir mon bail, et bébé, na yo, au coup, bali la yo. Namoni mon bail à bimi. Aso ibisa mama bokilo mama oyo ki yo wana zo finga ngai bebe na ngana kufa balela ngai mama wana abandi ko gangela mwana naye atu ya binde modelo ba honore yo na misu na ngao zo sala boy ils ont basé une chose ba mikangela ka porte bango moko. Ah donc pour ce que tu baliba les ana mo stage kende na nous ovandi na nous ti ceux qui ba moni soumission ezali ou bien makamalonge ezali ne ba honorer yo. Ça ce n'est pas contredire les écritures comme maman parce que papa me soupe ba ko profiter ba bi ba maman ba loba ki na biso kasiti na émission téléphone okokipe ko kende pe oye pour ovandi apote na e honorer yo. Tozo zonga na kati na makuni. Toza na kati ya Biblia ezali koloba ete mobali akotika mwasi akotika. Tango mobali azali konorer mwasi. C'est-à-dire tozali kopesa nzela te na libala ya yaka tovana. Tozali kopesa nzela te na moto akeka kakwiya ye na ye tovanda te. Mwana na Nzambe oyo asalelaka Nzambe oyo abondelaka oyo atosaka maloba na Nzambe ayebi ezala mwasi ezala mobali mwasi ayebi te nakoki kokende boye te esengeli mobali ahonore ngai mobali pa ayebi te nakoki kozwa mwana bato boye te esengeli na honore ye pe me nalobi soki bato bakutanaki deja na modele wana peut-être bayebaki Nzambe te esali ete base retrouver baza na kati ya relation wana ezali ntango oyo wapi mwasi ayebana komibongisa aganye motema ya mobali oyo kwete mobali ayeba pe na kuhonore ye. Maman Marie ozomona te ke soki mwasi pa ayebi ke nanu babalinga te bakuhonore nga akoki mpe kojouer na hypocrisie akoki koyeba kuhonore ye abimisi makasi na ye nyonso tu ndenge mpe bacomportement na ye ya mabe ndenge ezalelaka. Nzambe azali likolo na nyonso. Nzambe ayebi nyonso azali komona nyonso. Soki yo ye na hypocrisie libala ezalaka esika ya hypocrisie te esengeli bosembo nyonso etalisama yango moni kati na Biblia Bible ezali koloba ete ntango Yawe asalaki mwasi na mobali ils étaient nus. C'est-à-dire obstacle moko ezalaki te ezalaki na likambo moko ya kobomba te moko akokaki kobomba moninga likambo te il faut na yeba il faut yeba ngai na bosolo pezo mo tete mama azalaka bo papa azalaka bo ni litona bazali ko bezali ya bolumbu boete mais baja cache ezalaki te hypocrisie ezalaki te mobali ya boyo oya découvrir moi c'est lolenge wana akozalaka ka kotindika makweta yeba na honorer mais soki yo zali ko bomba Nzamba ko linga teke mwana na yaya ko souffrir na maboko na yo Nzamba ko yeba na ko trahir mususu pour la tina mobali ko. Maman Marie, est-ce la différence entre soumission et obéissance? Ezala obéissance, ezala respect. Et en monyon ezali ko se retrouver na kati ya soumission. Parce que ce que tali mingi na définition na biso to da ko pesa ne bandi. Na lobaki te soumission ezali action ya ko se soumettre.
soumission est une disposition à obéir. C'est-à-dire tu es disposé à obéir. Soumission est une démonstration et respect. C'est-à-dire que na obéissance, na respect, ils pour se trouver dans la soumission. C'est pourquoi dans le bas qui est soumission, ils allaient domination, ils allaient esclavage. Il faut une relation où il y a harmonie pour se mettre en ordre. Mais soumission, maman Marie, tu dois comprendre que soumission est pesameli mingi kolandisama na kati ya babala na kati ya mobali pe na kati ya mwasi. Respect, obéissance. La femme a représenté un mot dans Moutounionso, où il y a beaucoup la hiérarchie, où il y a beaucoup la autorité, où il y a beaucoup la supérieure. Mais quant à la soumission, Bible et lobby, femmes, soyez soumises à vos maris. Donc la soumission est bien cadrée comme maman Esther Nawej, je vous salue maman en passant, à l'Obaki Yango, et ça bien cadré dans les foyers. Mais les lois tout le coup la débordement dans ma camion. Bon bah les mots la société, collègue naé moi si à ça qui moi les camions, on y a soumise de Bible et l'obéni. Mais non mais s'il faut que la soumise dans mes balles. Alors moi si, à ça obligé que la soumise dans mes balles nyonso. En tout cas, maman Noëlla, biloko wana ndezo pour ma société lelo. Parce que vous savez comment on a été, mon bali nyonso alingi mwasi nyonso atosaye. Te oyayo atosayo. Et pas ya mwasi mususu ezali ndo respect. Ezali obéissance, ezali respect. Pour la relation, vous allez na yango. Ce que mingi mosika, okomona ete ata kona kati na mabota na biso. Ata konde tozali koloba ete il faut tobika yango soumission na kati na libota. Na kati na libota wana nya pas seulement l'homme et la femme. Tozana bana, tozana kati na société, na kati ya famille, tozana babokilo, tozana ba semeki, ba monyoso bazali wana. Mais mingi ceux qui otali ba makambo za na kati ya mabala, o likambo ya soumission, okomona kaka ete mingi za ka famille ya papa, nde ya ka kochasete na eloko wana. Pourquoi mutu nyonso alingi akonza mwasi wana? Mama bokilo alingi apesa ba ordre na ye. Ba semeki ya basi ya mibali ba pesa ba ordre ndako ya nanga. Mutu na mutu alingi apesa ordre na ye. Wane mwasi wa lolenge wana okoya koloba na ete ka sa soumise azali ko se soumettre na mobali na ye. Bino bozali ko yela ba intervention moko intempestive. C'est-à-dire ezali mal déplacé. Et ko sale matin. Ezali ko senga ete kolo na ye o ya linga ye ndako ikoloba. Yango tozali ko senga mingi na ba papa. Ce qui oyo kutineti makambo ndenge wana na kati na ndako. Eto kenda itolobaki na eboy. Eto sala ki boya salite te. Yon des chefs et moi il y a l'ordre. Bible lobby, l'homme est le chef de la femme et Christ est le chef de l'homme. Par le but que maman Bokilo ndaya kocha mobeko na yoana. Par le but que nani baseme ki baya kocha mibeko na bango place wana. Pour komona mingi et comme koya oye koya kokabula famille na bisote. Na yo kokabula bilote. Na indi kosangisa bino. Mais pour ça, il faut qu'il y ait de l'ordre. Ordre wana ngai mobali na ngai nzambe likolo. Soki yo yeba lolenge ni pe bipa nini yo koki kokotela. Koya ko perturber l'ordre na kati na foyer. Nzamba zolokumu. Balobi koya ko perturber ordre na kati ya foyer ya batute parce que tozomona na kati ya libala ezali nzambe kono Yesu nde azali mokonzi ya mobali azali mokonzi ya mwasi lolenge wana nde libala esengeli otambola pe mama obengami na soumission vraiment parce que ezali eloko oyo nzambe aza kozela yo na yango ozali femme aide semblable esengeli na yo oyo bana ko garder soumission na kati ya foyer na yo. Maman Marie, soumission et le mot maman Nawej. Maman Nawej, Americain Koyeb Samsolobi. Moi, si oyo ayebi signification à soumission, dans le lenge nzambe a confié qui est mission, a koki komi tungi sa te pour à se soumettre et que ça la automatiquement.
Pour ça, aloba ki boye, soumission, ezali soumission. Donc, elle a défini que la femme est sous la mission de l'homme. La mission que Dieu a confiée à l'homme. Alors, moi, si je suis accompagné, je suis na mission à bon. Moi, si je suis na mission, na tindama pour se soumettre à comment on vraiment les problèmes. Est-ce que c'est facile pensa? Moi, si nous sommes limaïté, na mission à mobile. Et c'est tout le temps à konzama. Et c'est tout le temps est-ce qu'ils ont vraiment facile dans la société? On a cause mingi ya ba dispute na kati ya foyer, toyoka kezela toujours soumission. Agangeli ngana lo baté, asali boena lo baté, tant moi ça lobi insoumise allez, moto peli. Pourquoi bisa nini na ba maman pour la tina ko ba été esengela mina ya ba été azana se ya mission, na se ya kokonzama na se ya mosala ya mobali o nzambe ya tinda ki epembeni. Ok maman, ozali komona na ndenge to bandelaki émission na biso. Tolobi était se soumettre, c'est s'arranger sous l'autorité de quelqu'un d'autre. C'est-à-dire moi je sais bien que ngai bisika na ngai nazali na se ya autorité ya mobali na ngai. Na lokola nazali na se ya autorité ya mobali na ngai, nazali une aide semblable pour natina mobali na ngai. Bolingo oyo tozali koloba tango nyonso bolingo. C'est dans l'amour. Okolobate moi si wana bazo gangela epamba pamba. Moi si wana bazo lobana ya lobate. Tie. Il faut yeba ete bipa inga nazali. Peut-être mobile il faut yeba pe tempérament ya mobile na yo maman. Eza moi si mususu ayebi tempérament ya mobile na ete. Ata likambo ezali ya mabe soki aye tinanga no yeba lolenge ni ya koyebisela yango. Tango yo yekaka ulobi ko yo lingaka tengana loba yo lingaka tengana non. Il fallait tout un tempérament naïe. Oye ba le journée naïe ndenge lekeli comme ça oye ba ndenge pe aborder likambo mosusu. Alobi asilisi eloko ezali ko sala la biso mingi patience ezali na bisoté. Patience ezali na bisoté. Okokuta na pe na foyer mosusu mobile alobaka mingi te mais moi c'est alobaka mingi. Mais mobile abisa kaka soki alobi moko esili. Mata kitolobi ebele abimisi kaka moko esili. Après bio anyoko la kangai te zala na patience soki mutu abandi likambo na ye tika kende nango ti na suka yokai tango ko yokai banda pe ko répondre mutu nyonso ko za disposer ayokai mais soki oyo azali koloba oyo azali koloba oyo azali koloba oyo azali koloba yango mobali koloba te yo za soumise te yokana mulikanisi naye akende nango tikino na suka oyo ba place ni na ko pe ko placer mon ngai place ni na ko pe ko intervenir comme ça to ko za na harmonie na kati na relation na biso to ko ba na position ngo malamu tina suka to za solution. Maman Marie moi si ko zota la biso alingi oyo bisaye comment akoko sala o ete mobali na ye amona ete azali soumise, comment elle doit se comporter pour que son mari soit convaincu que celle-là, elle est soumise. Merci. Ce qui a zali ko sala yango po ete mobali na ya mona ye azo sala musala ya mpundu. Mais asala ngo po ete nzamba mona ye. Nzambo ya simba kamitema na bato. Akoyeba na kusimba mutema ya mobali na ye. Ato sali loba na nzambe, asali loba na nzambe, Bible le bite nzamba zali simali loba na ye pona kokokisa yango. Alors c'est-à-dire que azali kolela ete mobile na yazo mona soumission na ete malgré nyonso azali kosala. Alors moi sur ya mizo misana kati na makolo. Asala nyonso Biblia ezali kosenga ye asala lokola mwasi ya moya libala. Soki asali yango après lili la nzambe. Comment ngala azali kosala nyonso oyo mais oyo ngai ya mona kanga ete. Tango nyonso na lobo yo zala insoumise. Na lobo nzambe justifier ngai. Maman Marie, bikanisi moko matika tina ngai. Na cadre toujours la soumission. Tozo senga ba maman bazala soumise. Maman moko ebisa tinga lobi maman. Soumission bolingi tozala eza malamu ndaminde asengi biso tozala soumise. Mais na kuta na mobali moko azana ba pratique na ye ya mabe. Na kati na ba pratique na ye wana ayebisi ngai ke tango nyonso soki ekomi minuit na bimakaka nazala bongo ndenge babota ngai na telema na porte ndako po abala ngai aonora ngai bongo nazolia nayebi source nango te. Mama atuni alobi nabunda na kapo nasala yango nazoboya ayebisi ngai naza soumise te naza insoumise nakende epai na biso mpo nazotosa te. Mama atuni mama soumission yango ntina makambo ya lolenge ya boye ngai naza mokristo.
wana ezali libanda liloba na Nzambe. Yango moni mingi tolobaka na bana na biso ya basi avant yeba na kokota na libala yeba bisika nini ozali kotia loko. Bondela Nzambe a orienté yo alakisa yo mutu nini oyo wapi yo kovanda na ye kosala na ye vi na yo. Mama oyebi ete ntango tobikaka na mabota na biso ezalaka moke. Na moni couple moko bazali ko fêter 50 ans ya mariage. Na mituni na lobi mamo ya balaka na âge nini kwa kende kosala 50 ans na kati ya maboko ya papa wana. Si papa wana boko liye koleka tali kisaki na baboti na ye moko. Alors libali zakali kambo alisekite. Ezaka likambo ya komeka te. Ozali ko kende une fois pour toutes. C'est un aller sans retour. Alors il faut vendre kotala malamu kwa associer Nzambe surtout na kati na choix na yo. Nzambe alakisa bipani ozali kokende kotia lokolo. Mama ya modèle oyo amona ni tazali mo Kristo. Parce que alobi tezali conforme te na liloba na Nzambe. Ba pratique ya modèle oyo. Sikoya koya kosala mopwana ezali conformité esengeli tosa lolengi biblia ezali koloba mais kotosa ya ba pratique ya mabe wana na moni ete ezali libanda liloba na Nzambe mobali alobi lokola li kotosa bongo te akanga biloko na ye akende parce que mbongo nyonso wana ezali na nsima ya ba pratique wana mama balobi ngai moyena sala exacte mobali azongisi abima lobe Nzambe alobi nini mwasi zala soumise c'est que moi mobali wana yebi Nzambe. Parce que comment après qu'on motambo a tcheli mwasi alobi na ete Nzambe alobi nini est-ce que Nzambe pas penser que c'est là ça la pratique wana siko mama wana azomituna soki nakandi biloko na kei est-ce que na se soumettre mbela zala kaka na tosa mobali na ngana sala ba pratique wana ba mama ya téléphone bosunga Pasteur Noëlla obite libala et ko kokotisa mutu lifelo pe ko kokotisa mutu lola amen. Libala na lolenge ya bana na Nzambe, il faut ezala un coin du ciel sur la terre. Amen. C'est-à-dire bipai wapi tozali ko bika bolamu na Nzambe. Bipai wapi tozali ko bika bénédiction ya Nzambe. Po libala tozo vivre en kaka wana mokili. Na lola libala yo kozala te. C'est ce qui me faisait au bik obi non. Je vis le mariage et je consomme le mariage. Ce qui est premier était ezala butu lolenge mususu na moi lolenge mususu. Wana ezali susu libala te. En tant que mon Christ, au côté de la sikoyo, pratique on a kende lifelo, nana kende lola. Madame nato sa Nzambe na ngai. Na kende pour la mbongo, okende okota lifelo. Po libala pe bokende na eti na lola te. To kabana kaka na mokili oyo. Sikoyo okosala ndenge nini. Madame nato sa Nzambe na ngai. Ce qui pratique wana ezali libanda iloba na Nzambe. En tout cas, maman ko se soumettre na iloko wana te. Maman Marie, merci. Tu as vraiment profité na émission na biso. Maman bazolanda biso balingi bayeba vraiment si okoki vraiment pour éclaircir bango na soumission, na obéissance, na respect. Et si kana ye na kati ya ndako libala ezali wapi? La soumission. Quand est-ce qu'elle peut pratiquer la soumission? Où est-ce qu'elle peut pratiquer la soumission? Quand est-ce qu'elle peut pratiquer le respect et l'obéissance? Maman, pourquoi tu n'as pas ça? Tu peux ça Nazali kokende na moi exemple muke tolobaki ete soumission c'est la femme qui se soumet à son mari. Et soumission wana ezali mutuelle na ndenge Bible lobi ete soumettez-vous les uns et les autres. Soki bazui yango na ndenge ya esclavage te, soki bazui yango na ndenge ya domination te. Bazui yango na ndenge ya une relation harmonieuse. Pour la kotia ordre na kati na libala na bango. Mais moi si on a kati na libala na ye, akoko tosa bokilo na ye, akoko respecter ba semeki na ye. Biloko nyonso na ezana bisika na ngona kati na foyer. Merci beaucoup Maman Marie, que Dieu vous bénisse. Bandeko balandi tokomi vraiment na suka émission na biso toyoki oyo servante de Dieu Maman Marie tiela ma gloire ayebisi biso na pokwa na lelo et loko na loko eza na esika oyo mama oki kotia yango na kati na foyer na kati na libala. La femme est obligée de se soumettre à son mari parce que son mari azali autorité établie par Dieu na kati ya foyer.
foyer. Maman yo zolanda biso esengeli na yo ko se soumettre na mobali na yo. Quand tabamne ko mususu esengeli na yo ozala na respect na égard na bango, esengeli na yo pe ozala na obéissance na makambo mosusu pe na bamile mosusu ko landisa esika wapi yo zali ko évoluer. Mais bombe la soumission na mobali na yo parce que makomi elobi na biso na Ephésiens que les femmes bazala soumises na mibali na bango. Vraiment maman zala soumise to sengi yo zala na komi kitisa, peu importe rang social na yo, peu importe oyo zali esengeli na yo opesa bomi kitisa epai ya mobali na yo yango nde nzamba zozela yo. Tolobi na kati na émission na biso awa tango ozali ko se soumettre epai mobali na yo ezali te posa la plaisir epai mobali na yo, ozosala plaisir epai ya Nzambe oyo asengaki yo ozala soumise. Maman na tango nyonso ko se soumettre, na tango nyonso ko zala être semblable epai ya mobali na yo, yeba ete ozali ko honorer maloba na Nzambe oyo Nzambe atiaki likolo na yo. Maman, nous comptons beaucoup sur vous. Surtout bino bozolanda émission na bino téléfemme tozo compter mingi na bino parce que ce sont les enseignements oyo bundaka na kati ya motema ya mama obengami ozala soumise. Mobali azali chef pe ya kotikala chef. Mobali bozali na ndenge mokote azali chef pas pour dominer sur toi, azali pas chef pour être à écraser yo, mais azali chef pour être bon temps pour sa mission oyo Nzambe atie kati na bino pour être ordre ezala na kati ya foyer esengeli mobali azala nesika oyo Nzambe atie yo pe mwasi ozala nesika oyo Nzambe atie yo. Mama Marie liloba suka na bandeko baza kolanda yo mbote bikanisi moko koko ozala na yango tika opesa bandeko bazolanda yo. Merci beaucoup, Pasteur Noëlla. Nzambe azwa lokumu mpona ntango tolekisi awa toyaki pamba te ndenge tolobaka ete Nzambe azalaka na eloko moko oyo alingi abakisela biso na kati na bomoi na biso. Na koyebisa bamama oyo balandi biso ete soumission ezali ordre Nzambe atia. Nzambe alingi établir ordre na kati na mabala na biso na kati na bandako na biso. L'ordre wana ezala parce que c'est un Dieu d'ordre. Il faut que tu aies ordre na kati na biso. Na koloba merci mingi epai na yo pour na choix na yo epai na ngai. Na pamboli émission téléfemme. Nzambe atia loboko, Nzambe afongola bikuke ya minene et mata po ezali ko pambola basi ebele pe ba mama ebele. En tout cas Nzambe likanisi oyo ayeba peza na komema yango musika. Nazali kopesa mbote na bandeko nyonso oyo balandi biso na émission lelo. Nzambe apambola bino na pamboli chéri na ngai le pasteur Magloire Mutamba, autre moi-même na pamboli bana na ngai, na pamboli communauté bonne parole Mobimba, na pamboli surtout les femmes sans limite. Nzambe azala na bino nyonso tika ete kolo pambola biso nyonso. Tika ete kolo pambola biso nyonso to komi vraiment na suka émission na biso ezalaki esengo kati na biso komona bino ebele kolanda émission na bino téléfemme. Tika ete Nzambe apambola biso. Programme na biso ezali chaque dimanche à partir de 19h. Diffusion et émission na biso ndenge bozolanda biso en direct chaque mercredi na 14h30 ezali rediffusion et émission na bino téléfemme. Nzambe apambola bino tokosala te kopesa remerciement na biso na bapapa nyonso po baza ko accompagner ba mama ba papa. Nzambe apambola bino. Napesi salutation na chéri nanga pasteur Pierre Chimanga. Tika Nzambe apambola yo vraiment na ba effort na ba encouragement. Nzambe apambola yo. Napesi mbote na ba nanga nyonso bozali ebele. Nzambe alola pambola bino. Napesi mbote na famille na ngai. Napesi mbote na belle famille na ngai. Na bosanité na équipe technique bandeko bazosunga biso pour la réalisation ya émission oyo Nzambe apambola bino. Na moni wana ezali pasteur Osé Kalonji na kati ya réalisation Nzambe apambola yo. Na pesi mbote pe na pamboli frère na biso Gédéon Mwanza cameraman na biso Nzambe apambola yo. Na pamboli pe oyo ezali ingénieur de son na biso ingénieur de son Serge Donciel Nzambe apambola yo. Na bosanité cordon Yvelin Nzambe pe apambola yo. To bosanité vraiment soki tozali boso etandoike na bino ezali na mokonzi moko grand boss
merci beaucoup. L'opportunité au Pessibiso, nous avons Apambolayo, DG Nabiso, Gypsy Kedi, nous avons Apambolayo, Maman Sarah, téléspectatrice Nabiso, la plus fidèle, nous avons Apambolayo. Donc, Pamboli, Bandeponion sont Oyo Bazali pour la Nabiso, la chaîne Nabiso, Congo Star Télévision, Tika et Zambé, Apambolabino. Restez branchés sur cette chaîne, vous ne serez pas déçus. Que notre Dieu vous bénisse. Bye. Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, oh Sabaoth, Jehovah. Jehovah, Papa Nagai, mapendo yangu, oh rafiki yangu, mapendo yangu. Shalom peuple de Dieu, Ngai Nazali, servant de Dieu, Maman Noëlla Munenga Chimanga. Na bino pour annoncer bino émission télé femme chaque dimanche à partir de 19h. Maman osa invité na émission na biso toko sepela oya elongo na biso pour partager l'expérience na yo, pour partager témoignage na yo, pour partager vocation oyo zanango pona ko sunga basi mususu baye ba valeur na bango sur votre chaîne CSTV Congo Star Télévision. La TNT, la Blue Site. Suivez votre émission avec la servante de Dieu, Maman Noëlla Mungenga Chimanga. Que mon Dieu